Je suis en train de faire des choses. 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 Je suis en train de faire des biloko mingi te pona ko kalinga yango me mama ko lakisa bino vraiment ba méthode mususu ndenge nga na salelaka Thompson nanga ya ko kalinga ba ona ba zwi kanisa ko s'abonner te bo s'abonner parce que mama amema toujours implice o ezali malamu ko na ba cuisine na biso to landa na bilini ndenge nini mama za ko lakisa bino Thompson na biso to poisson na biso nini o to kozana ngo besoin po e kuka ko kalinga ma toza tout d'abord besoin na Thompson yango moko poisson na biso yango yo omoni yango ebuti ko bima na congélateur yango yo naza na besoin ya Thompson na ngai na koza na besoin ya ai na ngai naza na besoin ya matungulu na ngai na temi balé parce que moko e servi nga po na décoration moko na kokata yango na komixer yango na tangawisi pe na ai nde tokoya kosangisa na vegeta na biso po na opesa biso goût pe mungwa pe toza na besoin ya mafuta na biso. Alors mama azali siko koleka na bilili alaksa bino ndenge nini tokosala poisson na biso ya kokalinga bo s'abonner mama longa stress tv ye amemora toujours ba recette o ezali ko sepesa ba mabota ba papa ba mama to landa na bilili. Merci na ba papa ba longa stress ba mama ba longa stress bosi ko mona ndenge nini mama longa stress TV auti ko sale na bino mbisi na biso ya kokalinga tope Thompson na biso ya kokalinga bolanda ki voma na bilili ndenge nini mama sile ko sala Thompson nae na longola ki yango salite na sokoli yango malamu ekomi propre après na ki ko zwa matungulu na ngai na tangawisi na ai na mixa ki yango na lakisa bino nde na mixa ki te me ezala ki ya komis ya omixe na mixe yango bien na kati ya mixer na biso ta on a silisi na tia ki yango na bol ta on a tia yango na mwasani moko ya muke ya bol na zwi sikoyo vegeta na biso na yaki kosangisa na yango pona na asezone mbisi na biso ta on a asezone mbisi nini o mama sila ekosala ta on yebi ke o asezone matungulu
fulu ai topendembi na kati ya ba episi na yo na tangawisi mama kozana na bitidi ya kotia mafuta mukete na kati ya kikalungu na otopenzungu na otia mafuta ebele poti paske tango kokalinga mbisi akovana na kati pe tango kokalinga ma akopanzana te akobima mobimba soko tie mafuta mukie na kati ya kikalungu na otopenzungu na yo tango sali ba episi bongo mama yebaka ke mbisi na yo kezana tendance ebela te ezika ekozika epi ekikomisa mafuta nyoso noir bomoni mama ndenga kalingi mafuta etikali toujours propre ndenge ezalaki bolande exemple na ngai parce que o nazali komema ezali poto se to bakisa na toujours implice na kati ya mama bota na biso Thompson ebiso kokaninga tokolia yango na nini tokolia yango na makemba ya kokaninga okoki pe kolia yango na semoule na yo na legume pembeni okoki kolia yango ndenge moteme lingi ngai vraiment lelo to sepeli to lia yango kaka na makemba na mwa pilipili na biso pembeni ozomona ndenge ezali ya ba mama o pipi na biso hein ya mbuma to tuti yango bien to sala yango na matungulu et puis matungulu na biso o na décoré na yango matungulu na biso o na décoré na yango mbisi na biso ba mama na sala ki yango ndeni na kati matungulu na ngai bien na tie yango vinaigre pe na tie ki ndambu ya végéta na kati na yaki kotia yango na microwave pendant 1 minute to pe 2 minutes okoki kosala alinde na zui yango na yako sopa yango likolo soki pe olingi na kosala bongo te okoki kokalinga yango na kati ya Thompson na soto sisi kokalinga Thompson otie na mwa mafuta muke pembeni okalingi yango alotie likolo nga vma nalingi nalia yango boye na ndenge ya naturel yango na bomoni ebimi boye merci na bino nyonso na likebi o botielaka toujours mama longa stress tv esika nini mama azali toujours komemela bino ba recette oyo ezali kosepelisa ba mabota mama kalinga Thompson na mafuta ebele po ezika zika te ebima pe salite te bomoni nde mama asali mbisi na ye vraiment en tout cas na posa ya kolia na kati na libota merci na bino nyonso mes abonnés oyo nanu azwi likanisi ya kosabone te bosabone beau s'abonner parce que awa nde makambo merci na Mighty TV merci na MM TV officiel boke ne peut kuna ko s'abonner parce que kuna ezali kote ka ba perik na biso pona kolonga stress ya mitu na biso merci na bino nyonso bozaki ebele pona kolanda mama bolongola ka ba publicité te botika ka yango etambola ka pona ko soutenir mama na bino na musala zali ko sala bino merci tokutani susu na vidéo o ekelanda merci.